Ouais, bienvenue epai ya Mère Fashion de Nantes. Babi Nicolo YouTube na maboko epai ya Mère Fashion de Nantes. Un grand merci. Clabo Boula, le mignon garçon de Paris, le boss Oudjana. Bwana bosani te Fabrice Masiala, mon cordon. Babi réalisateur ya swag mwana ya poto. Mon vieux Tama Mouchachino, Tambwe Nkoi na Paris. Bato tu bolingaka Peggy Titan Polingoto kitoko mpe taille, napesi yo mbote. Biso ba vrai vrai toyaka toujours wana mpo na koloba d'abord numéro 1 mpo na koyebisa bino ke Peggy Titan nano na maki parce que naa préparé Kinshasa. Nayaki vacances awa, nayaki kaka vacances kotala ba Trésor Cash, kotala bato ebele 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 babengisa yanga par rapport ya combat kajo na ota kobunda na bapapa Tito na bagloria Olangi. Soki mame Mili veut dire mame Mili, omoni lelo so bakokoya biso vérité te. Zemi na yo wana eza ya zemi ya commandant ya parquet. Donc zemi na yo ebimi kaka ntango obimi parquet, une semaine après zemi yo opesa défi na nani? Tuna Grâce Mbisi, rage ya Paris, mbwa ya rage ya Paris. Omoni ndenge eyindela ye te ti lelo. Papa ya Rachel azoyebana ti moto akendaki kobambela bere. Yo nde oza bongo, oza na 4 personnes na Frank Stemai na kati oyo baa bakolo zemi. Naamona nde zemi wana eza ya Frank Stemai. Oza na mibali ebele obimi na bango mopiku. Yo nanu Cynthia Kapashi, yo nanu balongolo na molimo ya katula soif ozalaka nango. Ese mama machala mwana na ani etaki Karim. Yo Gloire Olangi fi ya poka yo non, depuis na age ya 16 ans yo ozala na mobali ya yo moko. Yo mame Mili, bacharge namono nde bokoka makambo te. Nayaki vacance mais naozonga Kinshasa. Papa Tito se respecte. Ngai asololaka na basere na ngai oyo lelo bapolingoto kitoko mpe tai. Frank Stemai, yo nde fo s'occupe na zemi na yo wana oyo tie Gloria Olangi. So eza ya yo te, eza ya commandant ya parquet ou bien ya baprisonnier ya na 4 personnes oyo bakozala baauteur ya zemi ya Gloria Olangi, parce que bomona vraiment ke non, bamitu misusu, bilongi mosusu eza bilongi ya bato bainconnus. Ozalaka nao na mobali te, mobali mo jamais kondima mwasi mabe lokola yo. Yo opesa défi na Karine. Asa Karine déjà si atteint déjà âge ya ménopause to aza pressé na bino na bato bozowelela, bozobima na mibali ya bato, hein? Cynthia Kapashi, ezalaka nini na yo? Ezalaka nini na yo? Fabien de Bito avie na biso abima no par erreur, andima mwana. Bomoni ke bino bato tu bato lelo bofingaka, bomoni baeffet secondaire ya Manike te. Bibi Kapinga lelo azobala mariage, bato bofingaka bazo avance na bi yanga mona mokonzi ya charge ngai, parce que namona nde bacharge boko koloba te. Dani mokonzi aoprépare opise na ye palais na minute oyo meuble. Naoya Kinshasa, naoya Kinshasa mpo avoir kotambola. Nazoya Kinshasa, eza base parce que ngai natikala défenseur. Soki yo oza na zemi ya Frank Stemai na baprisonnier ya oyo basala ba 2 ans na parquet na ba en tel thème, yo ozalaka nokatula soif. Botala bafille oyo bamame Mili oyo. Yo opesa nani défi? Otikala ozala kuna fiancé te, kaka mama ozwi zemi mpe lelo ozobetela yango toloke zemi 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 zemi. Tu es malade, toi, tu es malade, vous êtes malade, vous tous là. Okofingisa nde Frank Stemai parce que sikoyo eza bongo. Tokobandaka sikoyo ke omeki sikoyo nano, omeki nano sikoyo nano, tobandi yo sommet puis tosukisi na yo sikoyo, yo mame Mili. Une fille qui connaît tout. Etikali mokie olobake Samuel Eto fils yaya na yo mpe oyebaki ye. Yo kutana Samuel Eto, yo kutana na Prince Waweli, yo kutana na ye, yo kutana na Claire Bula, le mignon garçon de Paris, le baby face, le boss Ujana, leki ya Mado Bula, yo kutana na ye. Pas mauvais, parce que je comprends, je le comprends quand tu parles en anglais. Nayebi baje bosala na yo na papa Tito. D'abord naoloba nao na papa Tito, nao yo papa Tito, eh? Bambwana oyo ozalaki na bango, bajanvier lito ekata na banani. Lelo tala mwana na bira ke kose retrouver na Kisangani, baorespecte yo ndenge nga na respectaka sœur na nga Pauline Lumumba, aza grande sœur na yo, napesaka yo respect makasi. Mais nakomomona, on dirait c'est comme si Gloire Olangi omoni mokolo zemi ere yango oyo aza kuna na parquet ya Kalamu, prisonnier. Soki ye te, eza komanda oyo basambisaki yo parce que otekaki nzoto, zemi na yo ebimi kaka ntango obimi.